Na kombo nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo santu. Nde tokomi na parti oyo ekozala po na biso kolimbo la matei. Avant kolimbo limbo la matei, nde tozo bakisa mokanda moko. Mokanda ya nini, kombo lango Sefani, Sefania. Sefania 1, tokotanga la premier verset, tokosuka na deuxième verset. Sefani 1, totangi premier verset, tokosuka na deuxième verset. Nde tokosute, kosote na biso, tokotanga na 17e verset, tosukisi na 18e verset. Mokanda na Sefani 1, premier verset au deuxième verset. To sauté 13 na 18. Kotanga ezali boye. Na komba nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo santu. Na kobebisa biloko nyoso. Na kobebisa yango penza. Longwa na likolo na mokili. Yawe alobi bongo. Na kobebisa moto penyama. Na kobebisa bandeke na lola. Pe bambisi na mai na monana. Mabakumpe bato mabe elongo. Na kozenga moto longo na likolo na mabele. Yawe alobi bongo. To sote na mokanda oyo, to sote na 17 na sima 18. Kaka mokanda obe moko ya Sefani. Na koyeisa mikakatano likolo na bato. Ete batambola lokola bato bakufa miso. Na koyeisa mikakatano likolo na bato. Ete bato ete batambola lokola bato bakufa miso. Nzambi basali yawe mabe. Nzambi basali yawe mabe. Makila na bango ikosopa na lokola mputulu. Pe masumu na bango lokola salite na libumu. Palata na bango pe wolo na bango ikolongwa ikolonga kobikisa bango te. Palata na bango pe wolo biku ikolongi sa bangote. Na mokolo na kanda na yawe. Na moto na kele. Na ye na zuwa. Mokili mobimba eko jiki sama. Nzambi ako suki sa. Hey. Ako komi sa na suka penza. Ba o nyoso bajali ko vanda kati na mokili. Na komba tata, mwana pe tata molimo santu. Amen. To bondela. Tata nzambe, kolo Yesu pe tata molimo santu. Nzambe to zongiseli yo merci. Biso to lala ki. Na likabo yo pesa na biso batu to lala. To ye kolamu ka tata. To bosanite. E to pesa mobeko. Na moto ete. Mokolo o ezali ya yo. To ya kokumisa yo. To pakati mbangu kolo to ye. Parti nyo swele ki to moni. Bandembo ya solo tata to kumisi yo. Na tango ya solo tata. Lokolo zalaki na biso na ebandeli. Nde to sengyo ya ote ya biso. Ya kote ya biso tata. Ya kote ya biso tata. Ya kote ya biso tata. Pwete mikolo yango. To yebite kotoko suka wapi.
zala na biso tango pe tango ekoya na kombo Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Saint. Amen. Na kombo Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Saint. Ya solo to tangi mikanda misato. Ya solo mokanda liboso ezalaki mokanda na pisom to nzembo ya Daoud 125 1 à 3. Pisom 125 1 à 3. Nde mokanda na biso mi balé ezalaki mokanda na nini na Exode to bobimi na bana Israël. Na nzela na mobeko Exode 21 à 17. Nde mokanda na misato to uti kotanga sika ezali mokanda na Sefani mon sakoli mwana pe ya ba sakoli Sefani 1 premier verset na deuxième verset nde to sotaki nde to yaki kotanga na 17 18 ya solo tata mama na kati na lingomba ya tata Molimo Saint. Na yemo kokole sumasia apesa biso bososoli ya kobosanaka likambo moko te. Na yango tozali na sanza ya janvier, sanza ya ebandeli. Na komona na biso boye. Yango rappel tozali kosala ete toyeba sanza oyo pote ebangisa biso na kosala kama beta nyoso pe ya kotambola kama lamu. Yango tomoni le 1er janvier nzamba pesi na biso batu tokumisa yango po tezali ebandeli na mbula yango soki tokozala na chance totanga ngona pisom 32 1 2 kokumisa mukolo na ebandeli na mbula tango tozoleka na calendrier na biso kaka eglise kimbangise le 4 janvier nde ezalaki martyr indépendance. Oui, vous n'avez pas un abisso moko. Confondre la paix, bah, quelle est ce abisso? Na 59, paix na 60. Et singeli toye bagayango. Kati na ba date mi balewana, tala li kabotozui, ezali kati na pisom 79. 1. Pe pisom 143. Toke nego tala mi kolo wana mi balé. Li kambo nini onzamba pe saka li kabo. Na 1959, pe na 1960. Ya solo koleka na biso, kaka na santa na biso, tozali ya janvier. Le 11 janvier, na 1989, ezala kepa na biso, bofungoli ya soirée spirituelle, tobo sana yangote. Santa oyo, ezali santa ya bilaka. To longwa na ba pembeni pembeni. Le 4, to le 11, pardon, janvier 89. Soirée fongwami. Nde toye komona mokolo ya le 16 janvier na 2001 nde papa Dialunga oya biso nzambe boye ya mibale ya kolo Yesu Masia ake kotia libanga ya etongamelo na ndako bandako ya kitoko nkeloni le 16 janvier na 2001 yango likabo papa apesaki biso na pisom 127 tozo yango 127 kende kotanga nde mokolo oyo ya le 17 janvier 1947 le 17 janvier 1947 lelo ezali ve bande kona biso ba jeune ba kenda ba tangu nyoso ko tombe la tata Molimo Saint bonne année ezalaki likambo nini mingi toye barate toke ko fete toke ko pesa papa bonne année likambo ezalaki wana ezalaki accident ya liboso ya papa Diangenda ko kende ko tala ndeko ya ye na boma akomi na mboka na nduzi asalaki accident tala likambo wana pisom 125 1 a 8 kende oye balikambo parce que nyonso papa lobi ya kala yango pe ya sika kendo profite otanga. Na yangwana mokanda ya pisom 125 oyo biso to tangi na mokolo ya lelo tata mama biso bana ya tata Simon Kimbangu to bosani makambo oyo nzambe na biso alobaki
un kimbangiste, un vrai kimbangiste. A bosani maloba, o nzambe nese alobaki. Mokande ya 125 elobi, ete. O nous avons dit que l'Ike est pas ya nzambe. Azali lokola, ngomba ya sion. Mais biso to limbi, biso to komi ko beta mabaku. Est-ce que tu as le col en gomba et sur Bana la colo et smassi à tata nzambe, tata moli mon sang, au lembi na yo, au boy soirée, au boy beko, au boy koyak église, soirée spirituelle, to komi bi nemi na yango, reze komi ma casse. Mais nzembo ya ba, ya David, et l'obé du so clair, ou ya ko tchak et likia, et pa ya nzambe, aza le col en gomba et sur Tata zonga mama na tango yo zo comprendre te o lingi ba lo bana yo nini rappel ya moyo zala lokola ngomba ya sioni o lembi nini likambo etaliote yo za komi koti sango na nzoto na yo na moli monopona nini o zo lemba pona nini to zali ko kende ma enyo so papa alobaki na biso ezali ko kokisa to za ba témoin. Oh papa diangenda lobaki ezali kokokisa. Nanu basimbio na elambate nanu babambio mabangati. Ba o bazwi chance na ngo deja ba moni yango. Yo obandi kolemba fa ngomba ya sune ningala kate. Nzamba lobi yango zinga zinga na yango. Ezo batela Yerusalemu. Place biso to kozwa ka makasi. Yo tata mama na ebito bandi kolemba pona nini. Bitumba o eza ya biso te. Eza nango ya molimo tika bitumba na ye yo pesa ye kaka makasi na mabo na mabondeli yo landa kaka nzela na mabondeli okomi kolemba pona nini yango na ebite nzembo wana ezalaka na bandeko nini parce que tote ya na nzembo parce que loko loba bo etan osusu libako ekoko ya nzembo ate ya biso nango nzembo wana na ebite etumba oto zali komona. Bande koni ni ba yemba voilà bande kwa kwa des dirigeants bo pesa biso nzembo to zala kimia ba tata mama to tala to yo ka nzembo place ni to komi o komi ko bae yo ka nzembo Mayanga ni babeko eso raté na mota wa mukie kaka boyo bandi ko bosa na tata nzambe. Ah soki lelo likambo salami est-ce que toza sir tata mama place ozali oza sir likambo yo silike oza na kanda mikolo oza na kanda est-ce que soki likambo salami siko oza sir yango wana kati na mukanda na mobeko
Exode 21 à 17, mon canal ami balé. Nzamba azali ko loba na biso ete. Azali nzambe na zuwa. Ye muta pesi biso likabo. Ya komona na batu lelo. Bazo benga yo kimbangisi. Mwana na bilaka. Oya zako se deside ete 5e generation ezate. Mwana na bilaka. Me aboyi toza na ba nzambe mususu liboso na ye. Tata mama aboyi tozala na banzambe mususu liboso na ye. Tozo wele la mokano tata. Tata nzambe biso to sepelite. Me tala nanu malamu ko banda mobeko ya liboso tina suka. Ale zwa 12 preset ya l'église. Kende ko tala yango tata. Place ni nezo kanga yo po te lelo zo sa ko se deside. Nzambe biso to lembi. To finga mimi. Me tala na se ya makolo na yo. Biso wana kaka to ki na ko kota na banda ko ya bambiko ti lelo bazali eglise lelo bazali bele ba ye deja me aza wana soki alongwa ko kata kala mingi mingi e kala mingi te akei na ye akoti suna nda ko na bambiko oh non papa nda lo ba ki na ngai ti lelo mwana tata simu ki mbao ko le su masia tata moli mo santo bazo kosa ka yo kaka ozo kende ko kota kala na banda ko wana okoza me likani. Si vous avez décidé, ni n'est pas tata nzamba sala pona. Ozote kaka na kisi. Lokuta kaka na monoko liko kosate. Oliko zanga kokosate. Yo moli mono ya bokabola kaka bato. E sika kimye koti, olingi kimya te tata mama. Ah, ozape mondi. Bato bavandi mwa kimye fo yo ya bokoti sakali kambo ya mabe. Siko yo pa no esengo. Ah, bato ba yo kanate. Ah. Mama boy ba oyoka te papa boy ba oyoka te yo moni malamu yango wana tata nzambe aza ko kebisa biso avali kambo salama keba tata mama avali kambo salama mwana tata simo kimba tika ko kabola batu tika masengi nya yebete yem tapeso likabo tika ko deranja kabatu tika tata mama. To sa e sika ba te moto mokondi. To sa ye azala mouketo mokolo. To sa ye pesa ye makas. Tika ko panza tata mama. Tika. Mopanga. Eza pembe na biso. Pwete ya ligi na ete koto opole. Koto molili aboyi. Alobye koki ko yo kana meme te. Papa mama molili. Na mwinda yo mwona mwe yo kana. Oza ki di ba ndenge nini tata mama. Ba memi yo pe bo okeyi na yo kaka ba memi yo bo okeyi. Mo pe kozo mi tozo yo kango panda tongo. To ye na poko ato yo ki. Ah. Ba repetisyon ba makam nyo soto yo ka exod. Yo zo bo mwa manka kate. E sika ba duma pe. Ah, koto ba kwa keli mwantu mwala di yo zan akati. Koto ba sali bo yo zan akati. Tata mama zonga si makanisa. Mo panga na nzambe zale ko kata biso bande ko na biso kora de dirigeant bo pesa biso nzembo to te ya na nzembo mo panga ko ne sou si ya na ya na biso ki ko ya ko si ya na biso papa so mo ko so si sambe ne we ko na biso yo ka nzembo yo ka nzembo ba so ba yo ka nzembo vanda te na kina kanisa sa se ke ta mo ko so mo ye et nous allons la motion à l'état. Tout à fait. Faut la mise sur la caméra. Vous avez dit, mon père, c'est fini. Quand je suis ici, il y a une chose qui décidé. Tata, mon nom, c'est un peu de temps. Il y a une chose qui allez, yo, yo, lembi na yo. Lembi, na ba, lembi. Thank you.
Jérémie 48, 10. Kendo tanga malam. Oye ba place au telemi, o se fixé. Kwete ngomba ya tiona. E linga na kate. Yo linga ni pona nini. Tala mbeko na yo. Simba ya ngo. Tambola na papa. Papa ye misi biso clair. Abimisi lobawana e bandi. Le 27 avril 2017. Alo biba mamo ye oye. Nana za pose. Et c'est bino boza posé en 2017. Toza na tango ya posé. Yoza posé tendereni ma mobeko ko ka osimbate. Oza ka mutu likolo kaka. Ba kosi yo bonze mbo moko bande kwa sete ki ba yimba ki na premier tour a mi bale. Ba okosa ka loka okebo e ba lulu a kosi yo kabo. Yango ba tata mama to ya ki ko tanga na mukanda na Sefani. Séphanie 1 aux 8, 2 versets à 3 versets. Ma tata, ma maman, yo lobi ete, li kambwe sate, li kambwe sili. Ba lo baka kaka bongo. So précisez bien, ba lo baka kabongo. Kontrango yo na nani bo yo kanaki. Yo kuto ye na ope kako ya. Mokanda mwe bandi ete, tata nzambe, a bandi ko lakisa na biso bato.
Moutou yali kambou nesi biso. Lelo tem na biso amate ezali. Moko na kanda na nzambe. Yango tala chapitre na onde lobi. Nako bebi sabi loko nyoso. Ko bebi sapena yango penza. Longo la likolo. Tena se banzemba nyama na mbisi. Nyoso. Nako bebi sayango. Na disese ya yeko loba ete. Nako yeni sabino batu na mokili. Lokola ba avegle. Donc ça veut dire moto akufi misu. Moto akufi misu atatango tozali. Ba ebisi e papa nani yeyo. Mama nani yeyo. Aseki kaka. Ao mone lokote. Nzambe kala mingi tazo komi sabiso bongo. Poto zami tu makasi. Tokomi ko desevoir na tata na biso moko. Ango kala mingi tazo boma biso misu. A bomio misu. Oye ba suste. Ba bomio misu ba bomio na mayele. O comprende te. E sa ilo ban anzambi. Prophète Sefani mta ego loba. Yango papa ego loba na biso ete. Ma kambo silite. Likolo ezo ninga la kala mingi te. Tout. Si fwe fwe beta. Si ko yue tambo le na weza ya go. Yande ti moutu azo sote. Oza na passe. Place ka mabe zali yozo kota place wana. Donc yozo kreye kaka mabe. Bande kona biso achete ki bo pesa biso nzembo wana. Ete ya biso to zali awa. Parce que to luka to chance. Bo pesa biso nzembo wana. Tiama to yoka nzembo. Eza angelunde azongi seli biso. Aye kote ya biso. Kole souci. Kolesi masi ya ke kobondela na ye, matanga e bambi kobima me ya makila. Tata, mwenye oko ibo longola ta kupe olote, ya pasi, na kufa pena na ekuluzu, oko kiko longola te. Kolesi masi ya nimi, me angelo awuti pa ya tata a ye, na ye disi, zika, mukano etoksi. Kolesi masi ya zuma kasa wiki. Nandimi mokani eko basi. Yango biso tata papa lobito zala kose. Nikambo ezo ya. Nikolo ezo mingana. Yo bongi se tamo. Dirijan ope sa biso maya. Nzeli. Tout l'angine, c'est pour ma tata, ma maman.
tala ba grande ligne. Bo banga te ba tata li kambo ezali li kambo ezali e komi tango ki yo lo ba kosu suki o esa ki mo bo mbe ba kosa li kambo ezali e komi pene surtout to salande to salelande tango tout ça est la tango makambo et komi pembeni. Olali olembi, olingi li susko yate abon. Le 22, le 23 et le ki. Papa l'obagi le 23 nga na bandi si koyo popaga nga. To bandi ko landa kana ba mikanda ki. Eh, na matadi muka bandi ko bikola. Eh, nanjili wa bandi ko bikola. Popaga ne se bandi. Popaga ne nzambe bandi ya ngoto kinzembo. Mikore komi na suka yozo lala tata mama. Mokilinyo sezo kene na kukweya na molili Eko bamba na bu Papa lubia mwawa na 50 esho Kala mite mokile ekweya Biso tozwa kia unka aliseki Mikolo ya mwe bandiko kene na suka E bandiko kene na suka Yo tata mama mikolo ezo kene na suka Yo za kidiba Ozo lembanini Mokile zo kene na kukweya Nti mwoyembi malamu Yango alobi bana na nzambe nde babate la kaka mibeko ba oyo bakoza ba petwa mi nde bakolonga ba pona mi pe bango nzambe nda komonisa bokonzi na likolo yo decide ah makambo mwe faleza la kaka yo za wana kuto so kaboli bato ebele oyo so sali mabebele so zo se decide makambo esala to kanisa na bo esala misiko biso to kozala wa si bongo ma Kolelezo ya pe pasi nzembo zo ba kolelezo ya pe pasi Yango ba o ba koika mpiko ba kotosa mobeko nde ba komona bokonzi na likolo Toke ni kotanga lisusu na Daniel 7:21 Daniel 7:21 Tika onza mba pesi biso na mokolo ya lelo ezala boye na kombo ya tata mwana pe tata mwana mosantu Amen Totelema tobonde Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber dans la tentation, délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Thank you.